Chefi ya dila dio muzulu. Lelo ezali mukolo munene oyo toyaka kokumisa pe koyembela Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santo. Tokosalaka simple rappel mpona oyo etali ba portable po ete tokoka kokanga yango ou totie na mode vibreur po ederange déroulement ya culte te. Nde ya mibale tokosenga biso banso tozali na esika oyo tokoka kotia makanisi na biso esika moko oyo nyonso tokozaka nango ya pasi basusi ya vie quotidienne etikala kuna libanda pamba te toye liboso ya Tata Nzambe Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santo. Nde na yango tokosenga nzembo ya bato banso epai ya tata to mama motei ya nzembo aponami mikolo malelo oyeta kokoleka liboso si lwanza de trois. Si lwanza mbi ukansila mungi mwana kyame tela mese saluki yangu nzanza mbi. Si lwanza mbi ukansila mungi mwana kyame tela mese saluki yangu nzanza mbi. Tusadi la saluki ya nzambi mukeleka. Tusadi la saluki ya nzambi mukeleka. Enza ya vimba bangi twa vuluka. Na kumbwa tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Tata Nzambe Nkolo Yesu, Papa Simo Kimbangu Kiangani, Molimo Santo. Mama Mwilu, Mama Molobeli, Mama Yamabota. Papa, nini tokolo baligoso na yo, soki kozong sila yo merci te. Pwete bolingo na yo, mawa na yo. Omoni sikati na biso bikelamu na yo. Papa, tolalaki na butu, tozalaki lokola bawei. Kasi yo osili kobeta mbata ya molimo, osili kotelemisa biso na mokolo oyo. Papa Simo Kimbangu Kiangani, Nzambe na nga tika etokumisama na yo, okumisama na yo, okumisama na yo. Papa, toloba nini? Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo, Nzambe ya kimia. Mokeli ya likolo na se na biso bato. Papa Simo Kimbangu Kiangani, likolo epa yo fandi, se esiko tye makolo na yo. Pesa kimia na banzoto na milimo na biso, kimia na mabota na biso, kimia papa dans les quatre coins du monde. Oyo yo lingi Nzambe na biso yango esalami ya kati na biso, nde tosengi bongo na kumbwa tata ya mwana, tata Molimo Santo, tokosengelaka manso. Amen. Mwana pe tata Molimo Santo, tokamata ba Bible na biso po tokotanga mukanda ya psaume, loyembo ya David. Tokopesaka mwa temps muke po ete biso banso tozwa ba Bible na biso tokoka kotanga. Ndenge bakolobaka na biso ete mondimi fo koyaka na Bible na ndako ya Nzambe. Lokola mwana classe akokende na classe na kaye na ye na biki. Donc biso pe fo tozaka na ba Bible comme ça tolandaka ensemble po ete sika oyo Nzambe ako inspire yo eza peut-être moteyi
akozala inspiré te. Nde tokotanga na psaume 122. Psaume 122, versets 1 à 9. Tosi si bona kombo tata mwana pe tata moli mo santo, to leki na premier tour de chant. Olimbi sitosengi babi na biso ete police municipale azali na barabala kuna pona kolongola mituka oza mal garé oya yebe ta garé mabe malamwa bima kendo bongisa mituka merci. Oh, God.
belaka ya kolo epoka ni tokumisa ye mwana zambe abota ni tokumisa ye tosandola ye omboka ya baidu mwana zambe abota ni tokumisa ye tosandola ye omboka ya baidu no Thank you.
Bye.
Thank you.
Oh, yeah.
kwange kungwini kina kutuka dispersés dans le monde entier comme ils souffrent. D'autres cherchent à aller à l'école, d'autres cherchent à la nourriture et d'autres cherchent un endroit où s'abriter. Alors que nous, nous avons la possibilité d'aller à l'école et parfois nous négligeons le fait d'y aller. Chaque jour, nous avons de la nourriture et parfois nous questionnons la nourriture que tu nous donnes. Alors parle-nous de tous les péchés que nous faisons en action, en pensée et en parole. Seigneur, aide-nous les personnes qui étudient, qui travaillent, car à la fin de l'année, certains de tes enfants vont passer un diplôme. Tu as dit tout est possible à ceux qui croient et tu as dit aussi, ne perds pas croire seulement. Alors, aide-nous, s'il te plaît. Et kwange. Tata Nzambi, Fumote Yesu Kristo, Tata Mwanda Velela, Tata Simon Kimba Mukangani. Tufuka mene bafulweki, evutula fundele matondo, iye matondo, iye matondo kwa beni batatu bandongo. Beno, nutukebele mufuku dya mvimba, tukele bontu bafua. Kanti muna kenda zene, ezola kweno, kanutali di mambi metoko, nutumwese sekia. Nous trouvons un souffle de vie. Nous trouvons un peu de foule qui n'a qu'un longo. Et nous avons tout la foule de matondo, et matondo, et matondo, madame Kondo, en tout cas, et l'ombre en pendolo qui, et à m'ambimeto, m'a tout volé le tout cas, le mingou dans la vie, et m'a tout le monde qui a eu une kiki. Nous avons bien tout, tata qui se loque le kilo. Nous avons bien tout, tata de l'ongo n'a qu'un gagné. Nzambieto tata Simoni kimba mkengani munange tata lengenda kuntima ye mama mwilu marike wanga njita ninge kimpovela. Nde unena kutitilomba, wasikila ye wayala kwa betubasumu kiba kutuka unu. Kiki ya kwa hile mvu, muna kumbuza beni batatu mandongo, se ye mwana yenge tata mwanda vela tulombi la maonji. Empe vya longo ungwa. Kombo ya tata, mwana pe tata mwana mwosanto. Papa simo kimba mkiangani, papa simo kimba mkiangani, papa simo kimba mkiangani. Papa, ya yamboto tondio pe toko misio papa. Papa nangonga oyo pe sipso makasi poto matesika oyo, nantina yako senga. Papa nangonga oyo papa, oyu tui koyoka, mabondeli, ya mwana na ya mama, Natango o papa, ngai papa na lelo koni na koko senga. Papa simo ki mwa kangani, tango nyonso yuza kopesa biso mateya. Papa lobina biso ete, nangonga oyo, natango oyo papa, nakati ya lingomba. Kote ya mulimo papa toza na retarde, kasi na tina ya misala, toza yiko mwona ndenge makamu waza kokende. Posa na o papa yuzali ete pasi, Otozana na mukili, otokolela kama kona mukolpe tangu nyoso,
particulièrement en Afrique tout entière, sans oublier Congo-Kinshasa, Congo-Angola, Congo-Brazza, ici qu'a appuyé ma bombe à mon nom et Kangami, ici qu'a appuyé au Vandi. Ngolnoka Tosengi, Makasi Tosengi, Kimia, Kimia, Kobanda Tango, Penatanga Zangusuka, Nakombo Nabloba Satabule, Nzambe Tatan, Kolo Spetatel Mosan Toseng la Ramansu. Amen. Senga, Nabatata, Pe, Bamama Selo, Bako Kako, Bungama Puete, Bako Kako. Ba mama selo pe ba tata selo ba koka koleka liboso po na tina na makabo nde to tambisa mi na papa pasteur Makese. Bondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nzambe papa kisoro kele lukelo nzambe papa dia lungana kiangani nzambe papa dia ngenda kuntima binomi sato ya bule na papa simo kimbango kiangani nzambe molimo santo papa neleko yo patata selo pe na mama selo basili kotambula opre ya bana na yo poete kopesa yo makabo oyo moko na moko asili kobongisa papa mosolo yo ekoutaka na banzela ya ndenge na ndenge asilo pole pesa mele pa na yo pona kotenga lingoma na ya molimo santo nzambe na biso tosengete yo pambola yango pambola yango po esala misala na yo mingi pe tozalaki na posa ya kopesa kasi na tango yo papa tozangi yo lobi na biso tosenga mosolo tosenga bozwi papa pambola maboko epesi na epesi te papa apesa biso ekoki po ete tosala musala na yo pambola pe batata na bamama basali musala oyo po soki nzoto eza makasi te mwaye pe ya kosala ezali te na yango tosengi kimia na yo papa eyingela na banzoto pe na milimo na biso pe na kati na paroisi na biso na kombo na yo nzambe tata mwana pe tata molimo santo amen.
Na komba tata mwana pe tata moli mo santo. Tomone tengo ngana bise ke musika. Me to komeka kozala vraiment mukuse na matei na biso. Esengeli ete biso banso to zale sika moko. Makansi na biso to tse sika moko pe to za vraiment mukuse. Me bongi ete deplasman to sali moko na moko. Toko kako zwa o to yeli ne sika oyo. Totanga ki mokanda lo yembo 122. Bana la premier verset tina 9e. Pe na mibeko totanga ki ne Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Matei na biso to zwa yango na mikanda mibale. Totanga mwa mingi me explication pende oza mokuse pa mbate to kom deja 16h35. Tokozwa matei na biso na mokanda ya Romain. Romain 2, verset 17. Romains 2, 17 à 24. Nde trotang alisusu na Jacques, chapitre 1, verset 23 à 24. Tozongeli. Romains 2, 17 à 24. Et Jacques 2, verset 22 à 24. Ngani tobele lio susu na tango e papa yo kokoya poete yo moko yo kokakote ya biso pamba te ngana ponemi mkoma lelo nazali se moto papa exercice rozala rapetete ya kotele mapona kolobela liloba na yo yo nzambe molimo santo lobi na biso ete tango yo zali koloba na baninga yo nde muto ali boso il faut o maîtriser o zali kobimisa Kasingai naza muta masumu papa. Nako sumu kwa kakole kabandeko nyoso bazali esika oyo papa. Nini yo ngai na koloba na bango bako simba. Kotala etamboli na ngai. Yango na papa na mikitisi na makolo na yo. Tikete yo moko yaola tangai yo ndo lobela biso banso. Po ete soki to yoki, to simbi, to saleli, de mukola suka, to trobiki sama. Kimia na wakaka to sengi e bandeli ti suka program na biso. Na kombo misato tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Toyoki banzembo yemba mine sika oyo. Nzembo ndenge toyebi tokota na histori te. Toyebi ete banzembo psaume zali 150 we komama. David nde mtakomara koleka. Mais nzembo ko banda bana Israël pe biso tina na yango nini na tango wana bango babimaki na bowumbu na Egypte nde babandaka ko kumisa nzambe tout au long ya nzela pona ko kena terre promise na banzembo biso pe mukolo mwalelo tuzali ko yemba nzembo tango nyonso pona ko kumisa tata nzambe pamba te même bibwele kutu ya sala na maloba Naba 4h, 5h du matin, si vous avez déjà eu un déjà. Bisoto yé, bisonda sala na maboko na yé monko, asali bisou na lolenge na yé, to yé, to koumi simonene na yé, na mkolo mwalelo. Kasi na mou, nzembo oto yembi, ya 122 babi na biso, Na zalaka na esengo mingi soki babi na ngai to kende na ndako ya nzambe. Biso banso donc e concerné biso ne sika oyo na mkola lelo. Na ko suppose te biso banso to ye ne sika oyo to yo kaki esengo. Tango nzambe la musi biso to fukami to sambeli esengo sali biso po ete to koka koya na ndako ya nzambe to yembela nzambe na biso. To kumisa ye na mayemanso sali li biso.
kasi na kati ya nzembo yango na verset 4 babi na biso boye 122:4 babi ezali awa nde bikolo ya Israel eyaka bikolo ya Yahweh esangana kapona kokumisa ye awa na Saint-Denis na mkola lelo tokuta na awa mkolo mwayenga biso banso bikolo nyoso ezali awa eza representé bit nde babi na biso toyaka awa pona kokumisa tata nzambe toyaka kokuta na awa Israël place à Israël totia kimbangiste ezali nde awa epai bikolo ya bakimbangiste eyaka pona kokumisa ye na 5 babi mokonzi ya libota ya David afandaka pe awa mokonzi ya libota ya David ye moko tata nzambe tata molimo santo avandi na biso awa yangwane sengeli ete ngai na yo to prendre conscience ete to yaka liboso na ye azali na biso awa tomona ena na misu te poto banga poto pesa respect nesika oyo na 5 kuna babi kaka mokonzi ya libota ya David afandaka awa oyo akataka makambo ya bato na ye na bosembo pe na 6 babi bosengela ya Yerusalemi boboto boloba boye Yerusalemi bato balingaka yo bazala malamu biso tozali awa liboso nzambe na biso nde babi na biso tozali na kati ya Yerusalemi ndenge tozali awa e balobi na biso tosengela Yerusalemi donc paroisse na biso tosengela yango kimia pe boboto malobe bimi kati na nzembo me motuna na kotuna o na kotuna katango nyonso parce que ça très important to uti na bandako to bondeli ete papa tozo kende kokumisa yo to koti na porte wana biso banso to ye to luki place to vanda to vandi mais question du boso motuna li boso to kotuna na yango yo li bondeli na ngai li bondeli na yo oyo ya liboso pesaki epai ya tata nzambe osenga ki likambo nini 10 secondes nan to sala mutuna mutua sala examen de conscience zongisa makanisi na yo sima tango nga na kota ki nesika o na fuka maki libondeli nange patata nzambe zaki ndenge nini ya mibale tango nga na fuka mi pona senge pa tata nzambe na disposition spirituelle nini onga na yela ki awa pe na fuka mi na senge pa tata nzambe e ke na za sur et li bon deli na ngai vu disposition spirituelle nga ona longwe na ona ndap na ye na ona sika oyo li bon deli na nge komi na mateo ya papa simo ki manke ngai mituna na mibale soki tozayi nango ete tosale examen de conscience na koyeba sikoyo po na nini na yeli ne sika oyo banzembo toyoki awa eyembami ya ndenge na ndenge me ba oyo bazaki dispose spirituellement malamu nakanisi ntango aye abondeli libondeli ya liboso a retrouve kosenga na ye kati na banzembo eleki awa du coup ntango a retrouve kosenga na ye kati na banzembo ekopesa ye limemia mosusu ya kozalela bande ebandeli ti suka culte pamba te a se retrouve kati na kosenga na ye na banzembo oyo nyonso eyembami awa yoki ah papa simoki mbangu ya solo likambo nga nasengaki na yoki reponse na nga na nzembo du coup akovanda vraiment na kimia oyo ezali ete meme ninga soki azosololisa ye pembeni akoyoka ye lisusu te
pambata moni tazali en adéquation na tata nzambe amoni tia solo penza aye liboso tata nzambe aye bia solo te papa simo ki manki ngani azali awa donc faisait geste na nyonso akubanga papa azali kotala ye. Mais ceux qui n'ont pas de disposition spirituelle à malam ou te. Les bons délits n'ont pas de l'alokola. Nous avons appelé ça un exemple de Mkolo Moussousou. Tout le monde a dit tant que l'attentat est salamé qui est à la porte à Vincennes. Nous avons appelé ça un sambelaka. Nous avons appelé ça un maboko. À côté de magasin, bomi batou. Mais tant que l'air a les bons délits, koki, a tse mundu ki pembe ni afuka mi asambeli. Mais les bons délits na ye wana senga kyango pa nani. Et les kambu nini a senga yina les bons délits na ye. Parce que acte y a posé avant senga les bons délits, et zaki an adéquation te na oyazali ko senge pa tata nzambe. Yangwana dit o zongi ne sika wana. Tant que yo koti ne sika oyo vandi, les bons délits na yo li boso, les kambu nini senga ke pa papa. Siko yo tala na esika yo vandi pembeni na yo gauche a droite liboso na na sima nani ndeko nini azali boso na yo boza na ye ndenge nini est-ce que siko zaki na mwa kwa ki na ndeko za na pembeni avant yo bonde la atango kota ki awa obimisa ki yango senga ki bolimi se pa papa alimbi sa yo. Et tu as pris ce courage au monde en décoana, bon, on a dit qu'on n'a pas été hier au lingua salité. Et tu as assuré le bon délit, n'aille comme à qui? À bon port. On a dit que tout n'a pas été tout n'a ni en haut. Il y a solo trop de temps pour l'année de Nzamba Lingi. Tout le monde a été nul, ce papa bon, ici les bisous, et vous avez besoin de bien. Qu'on a un absorbe, tu l'équipe n'a pas besoin. Nami Beko. Mi beko yo ba pesa biso zomi et pesa maki na tongo na bana Israël biso kaka toye na pokwa mi beko yango soki nzambe reiterango mkolo ale lo pamba te na première génération to longa kite na mawaner ki récupérer biso na deuxième génération to longi pe kaka te azongi se biso na troisième génération to longi te mbalo yo ye moko alati nzoto aya vandi na biso. Yé moka bandi kote ya biso. A la ti biso ba sekre nyoso. Ete li kambo yo. Soko bo sali lango bo sali boye obika. Soko meme lango boye na souka kune rozano. Pas na premier poste. Ba sekre ya bimisi li biso. Na kat na bible zalite. Na rozwanda ki sa moro kaka. Par exemple mandefu. Papa le bina biso. Soko ke na premier poste. Oko mona bate bele batondi wana. Karapo na li kama mandefu. Mais dans la Bible, les alités. Mais Nzambe a tendu le secret. A l'obi n'a pas de na li kambu na moutou te. Pamba te soza na li kambu na moutou. Et koza la kola boule na lo kolona yo. Zali ko traîne. Mou kolona na premier poste. Même na bolingo. Ce que ça la ke fort. Na misa lo sa la ke fort. Mais li kambu wana oza na ona ndeko na yo longola te. Et ko sa la yo pas sur le kate ndeko. De tangwana et kozana ngai na yo kolela même kola lelo nzamba zali ko kebisa ngai na yo abi na biso kozana likambu na mutu te na 2019 abi na biso makamba 2019 bo kota na ngona 2020 mato na biso mitu na biso makasi to koti na ngona 2020 siko pa abi na biso tozala na problème na mutu te. Kozala na likambu na mutu te pamba te oyebi bien yo moko. Ete soni nazana likambu na mutu liwale le kutingai nazana pasi. Yango pe la karate. Soge kuti yo na minute yo pasi. Soko zana problem na mutu. Pamba te oya zala kakuna na porta sa kebisi biso. Po alobi kuna pardon zala kate. O nyo soni zamba zali kolobana biso. Il faut ezala mon beko. Pe ezali mon beko. Malamu tango to yaka nisika oyo. Tozala ka présent pambate. Constate au sali ete mingi to zala ka nisika oyo. Physiquement, mais
spirituellement tu osais la rater. Pamba te ou le bamarana liboso, na quelques minutes car attend tu revends d'akuna na mesa, bat babande retourne sur mi tuna au balobi awa. C'est que tu osais la présenter. Alors que tu outi na bandaku, poto yato yo kanzambe ni na rolo bakat na biso. Omoni malamu to tia makanzi na biso sika moko, poto osala mulaite. Vu tant na biso zam kousse. Mutuna kakato tunani mkola lelo. Tango to komi awa. Mutuna mutu. Mituna. Likambuni na senga ke papa. Nazala ki na disposition spirituelle ya ndenge nini. Ya malamu. Tamye nzambia kumisama. Soli nazala ki robonga mate. Nako sala nini po lobi. Na zonga susu dale se kondisyon la te. Libo swa tata nzambi. Pamba te biso banso soba pesio li bondeli. Oyo ka ete tata nzambi. Ako lingara libonde ili ya mtu masumu te. Meso ina yebi tengai naza mtu masumu. Nazo kwa kako se debarase na ngote. Me nazo bonde la tujo. Pona nini? Pourquoi na kukosa le forte na se debarase na pasi wana. Oye zeli kwa kangangayi. E na yebi te na suka. Na pasi wana mouni bandabo mwana na ngayi. Yako ndi mapapa simo kimbangu. Tina koma na mkola lele yote nazo lata tujo ver blanc. Eke mkolo wana na koma na premier poste na kota te. Ya solo bandeko na ngayi. Est-ce que yango penza to yela kana sikoyo nani yango ko laksa musapi a te ngai tina na yela ka a po mkolwana na premier poste na traîner wana mutute alors pourquoi to rolanda o nzamba lobite ezali mobeko ete ko zala na likambo na ndeko na yote to lobi mkola lelo nzamba ko sel sa biso po ete vraiment to sale examen de conscience ete zona ona tina moko te ese na tina te. Tant que là, la vraiment, tu sais, Zolo Licolo, nous autres, tu sais, la fond, nous avons le côté. Ils ont le côté. Et on a le loco, nous avons un peu de soucis aussi. À l'obélabison, à l'icamboyango, tu tika complètement. Kuna na mokanda, yaba Romain. Romain 2, 17 à 19. Mokanda, au Paul, mutakoma tiango. Tu es bête, Paul, y était mutatonga à l'ingomba à Rome. Kasi posa na ezala ka kende koteya. A kende na Espagne, na kende koteya, pe na Italia, le ka na Rome. Me mukanda o ya tinda kango epa mama diakones. Loko la ba yuda, babanda ko kuta na bazara na feti munene, ye a pesa ka mukanda o ye komara kuna. Po azaki ne sengo, ya ko mona ndenge ba yuda, ba tonga ki lingomba Rome. Nde a tinde la ka ba mukanda o yo. Mukanda yango, ba yuda bango babanda ye komi semisa ndenge biso lelo bakimbangi se zozali tozo baba o wana baba batali banda o ba groupe de prière ba yebi nzambe te biso muto yebi nzambe ba yuda pe bazalaka na fierté wana ko loba biso nde ndenge biso bakimbangi se lelo tozali mais or pona komi mukanda o pona nini. Ya komagi mukanda oyo sangwa malamu oyo pona ko laksa ete mutu nyonso oyo ndimeli nzambe akoki ko bikisama ko bandana na bayuda epi na batu misusu donc ko bandana nga na yo kimbangiste pe batu misusu ba ndimeli nkolo Yesu ete yezeli mwana nzambe mobikisi donc so ba ndimeli na solo ba ko bikisama pe kaka neti yo na ngai. Il y a un temps où il y a une phrase de Tozalaranango, Batu ya libanda. Donc, il y a une phrase de Kati. Tu dis, Batu ya libanda. Mais tu as une phrase de Kati. Il y a une phrase de Kati, soi-disant, entre guillemets. Ce qui est l'autre, c'est qu'il y a une phrase de Kendege Wapi. Tu as une libanda. Donc, nangai na yo. Ce qui te l'a dit, papa, c'est moi qui m'a dit que solo, tu as kati. Mais ce qui te l'a dit, c'est que tu as un na zamba, le kolo na nzela. Donc, nangai na yo, tu as un libanda. Pamba, tu même dit que tu tondi awa. Mingi, tu as un libanda lingomba. Nandenge to tambola e kaka lobby. Lobby o kaka ya lobby. Tu as un libanda. Donc, yango wana. Malamu to bate la babisika na biso po papa se aloba na biso to bate la babisika na biso po bana ne bazana libanda o boya ko boto la ba place ba ko zo ba place na biso
Donc, nous devons garder place na yo jalousement. Mais pour nous garder place, on a jalousement. Donc, il faut que la gens soient en train de se garder la place na biso. Sinon, tu es toujours salé. Il y a un Paul à l'objet boyé. Tu remets autant que tu es en train de se rapidement. Kasi yo moto zali kotombo la mapeka po zali moyuda po zali kimbangiste ozo tombo la mapeka otiaka motema na bikeko pe ozali kobeta tolo na nzambe na yo donc ozara na mwa medaille na yo moko boye ozara na mwa nzambe na yo moko tiela ka motema mais ozo tombo la pe mapeka ozo beta pe tolo na nzambe na yo na papa Simo Kimbangu Kyangani. Oye du makambo nzambe alingaka pe mibeko na ye esi elakisa yo ndenge ya kopona makambo malamu toyebi malamu nini nzambe alingaka na oya lingaka te yo kanisaka te oyebi kotambusa bato bakufa misu pe ozali okola mwinda pona kolakisa nzela te molakisi ya bato bazanga mayele. Donc, biso to tombo la mapeka, to la kisaba oba yebi, papa Simo Kimbangu Kyangani ki azali nzambe, et to la kisaba biso yebi nzambe, to la kisaba ngon zela. Me yo kufa na yo misu. Siko ko tambo sa bangon denge nini po la kisaba ngon papa Simo Kimbangu Kyangani. Omitie mo la kisi ya batuba zangi mayele, pe motei ya ba oyo, ba ye kolate. Loko la oyebi mibeko, okanisite, ozali na mayele nyonso pe, makambo nyonso ya solo. Bongo yo molakisi ya bato mosusu. Pona nini yo moko oyeko lakate? Yo moto oteyaka te koyibate. Pona nini yo moko teyaka? Yo moko yibaka? Na suka nde babi na biso nini? Pamba te Eko mama boye, bapaya bakomi kochola nzambe ya Israel likolo na bino. Oto lobi baza libanda, baza bapaya, bakomi kochola papa Simo Kimbangu Kyangani po na biso, tota na ba réseaux sociaux. Tala kimbangiste, oya yebi nzambe, oyo nzamba lakisi kimia, lakisi limemia. Alexi nini liloba nini okobima na mnoko na ye na okobima na mnoko na ye te tala utuzali koloba na mukili mobimba na mawa na soni oyezali batoto loba ke bazali banda bakoka kutu kobimisa ba phrase ndenge na te me ngai na yo soit disant to yebi nzambe tozali ko se permettre yango batu ya libanda Batsoli papa Simo Kimbangu Kyangani po na ngai na yo. E ngai na yo tokufuta mandenge nini? Soro ya ngai na yo kozala ndenge nini? Na bizali longa na zeliko lakisa tangu nyoso. Na koyoka na namuninga na ngai te. Na bizali longa zeliko na ngo tangu nyoso. Ete o nyoso papa Simo Kimbangu Kyangani na zeliko loba na zeliko fule ango pie. Batsoli nzambe po na ngai na yo. Me ngai na yo mkolo wana na premier poste. Sor na ngai na yo kuzala nini. Tomituna mutuna wana. Kuna na Jacques. Balobi na biso nini. Trotanga ngoli susu. Na Jacques balobi na biso boye. Bomi kosa te. Bosa la kandenge maloba ya nzambe ezali kotinda. Boyo kayango biyoke la te maloba ya nzambe. To yo kayango biyoke la te. Parce que mingi ya solo, soki otali, olobi kinazo defende papa Simo Kimbangu. Maloba yo ko defende ngai papa zalaka nangabwa, dobaka nangabwa, dobaka boya, salaka bo na misu nangai. Me ozolo bango bilobela. Pambate tamboli na yo bizaleli na yo ezali ezo concorder na mayo zo bimisate
Pambate biso zoba kimbangwa muke. Po soko tali kuna kuna na 1 Jean 4 6 4 à 6. Babi na biso nini? Biso tozali banzambe. Mais ceux qui yo ozo tambola bitambola. Ozo sala bisale la. Mais ozan zambete. Ozan zambete. Donc ozan contradiction na oyo yeli ne sika oyo. Yango makambu ya nzambe to yoka yango biyokela te. Pamba te oyo ayoka kama loba ya nzambe biyokela pe asala kate ndenge yango ezali asala kate ndenge yango ezali kotinda akokani na moto oyo amitali na talatala amoni ndenge longi na ezali soki akei abosani ndenge yango ezalaki. Ça c'est grave. Donc, ce qui est en train de se faire, et ce na est papa Simon train de se faire, c'est donc, ce qui est en train de se faire, c'est ce qui est en train de se faire, mais ce qui est en train de se faire, et ça, c'est grave. Et ça, c'est grave, ce qui est en train de se faire. Maman, tata. Ceux qui t'ont encore s'identifié dans Nzambete, où y a zu kombo na ye, y a kimbango la tisibiso, a lebete biso to zali ban Nzambe, et t'ont encore au tambo la ndenge ya zalite, alors tout ça ba kimbangi c'était. Donc li bon deli nanga li bosso na senga ki, ça n'a rien à voir dans sa hypocrisie. Et pas Nzambe recouté nga cher, bon papa, albagi na biso. Papa albagi na biso ete, hypocrisie et ko coûté biso cher. Donc, tout ça, la hypocrisie, c'est que tu es là. Tu es là, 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 tu es impossible. Tu es là, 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 mais es là, tu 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 es là, en 1993, tant que Kinshasa, premier voyage. Pour nous relaxer, et papa Simon qui m'a dit que nous avons un peu de temps, exemple. Maman Koulout, maman Fumadongo, c'est la réception pour la délégation. Oui, il y a un peu de temps, Kinshasa. Ils ont dans le centre d'accueil à Chenouda. Tant que tu es Sili, fait papa Bobé, père son âme, a vu ma loba pèse biso histoire. Abina biso mkolo msusu, na yé na centre d'accueil. Na kouti papa mfuma longo a vendi na sa nzeta manga. Mais banda vanda yi na sa nzeta manga ba yé la ki ti, a vu loutou, banda yi ko balo la nini. Si papa Bobazo kota, papa zo balo kakani. Lera komi a fuka mea pese mbote, papa mba mouka bando gange lae. Abi Bobé, c'est pas facile d'être chef spirituel. Abita la. Banda yo zo ya, zo kota, ngaye ba yero pese nga eti, mais avant na melati oyo, il faut tata nga pese nga autorisation. Nde na o melati. Ailleurs, on peut cet exemple, ami Balé. Pour la relaxer, c'est facile aux achats spirituels. Et ce n'est pas facile d'être à Kimbangiste non plus. Ou on a un autre qui est né, si on a un autre qui est né, même malgré ma belle, il y a un passe. Il faut comme on a un point haut parce que aux allées Kimbangiste, aux allées Kimbangou et à Mouké. Donc, ceux qui sont le père, à Koka Kiyango, ils sont photo Koka. Après cet exemple. Abi tata moko asali mwana na ngai mabe papa Charles Kisolokele papa fumandongo abi namoni mwana na ngai donc akufi azo kende mais le ko la tata na ngai pesa autorisation te na zana droit ya ko récupérer yete
Mais tant que vous avez limite, vous avez dit que franchir limite est infranchissable, ataye moyen récupérer les assoutés. Donc, la fraction de seconde, vous avez dit que vous récupérer Papa Charles. Mais vous Papa le dit, le lendemain, tata ou salaki mwana ou ya boti, a salaki ta koufa, le lendemain yé, ah papa mou tout passe, papa mou tout passe. Mais papa le dit, il faut na salisa yé sans que na zana na rankin na yé. Na rosa na kanda na yé, mais faut na salisa yé. Mais sachant que yé m'tanga ou liya mwana na yé. Vous avez mon anan? Pour bien à Makimbangi, c'est penza, il faut au comme à niveau wana. Ya ko sale te muninga na sale passe. Malgré tout mais au tel limbi sur bi bon. Nous avons limbi sakaka. Pour longoli ni nwana ndé wana benga mi vrai Kimbangi. Sans quoi bande ko nangai to lati kaka komba Kimbangu kaka na na carte ki mundimi ou bien na papier. Papa, le bifona sel, il s'est mis à cause de la canne à été. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Tu y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Tu as passé au papa, mon abisso. Nzembo koreki ba yembi na deuxième tour. Refrain na mona na refrain na ngwezali bo na mona ki pasi po ete bo sepela. Na kangama ki po na bino. Mais na suka kuna ba binini. Kole la pe ko ganga ezali mosika te. Sale la solo po olonga. Neto suki bo na komba tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. To tele mato bondela. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, nous aimons votre bénédiction. Mambo manzambi matulongwanga maluvu luzu kwa yetwa ontono made 3 Mambo manzambi matulongwanga maluvu luzu kwa yetwa ontono tombe ya satana tuvidi sangentu Kamba oye, Kamba oye, Kamba oye, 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 Yerusalemi diampa, dikundanga, tata Nzambi, fumo Yesu, ye tata mwanda velela. Na kombo ya tata mwana mpe mulimo mosantu na mokolo yenga lelo matea na biso epesameli biso bongo na papa selo responsable maema kia kukia Jean-Pierre ya tangeli biso liboso na banzembo na psaume 122 du 1er au 9e verset Mibeko ya kamatika tina mokanda Exode chapitre 20 verset 1 tina 17 pepona ba texte de méditation ya tangele biso na épître de Paul aux Romains chapitre 2 verset 17 à 24 pe Jacques chapitre 1 verset 22 à 24 Biso banso to sili kolanda matea tika ete tata Nzambe abongisela biso moto na moto ayeba kosalela na mayeye alandi kati na matea ya lelo
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Ba tata na ba maman. Touti kolanda mateya e pesa melibiso. Mateya oye pesa melibiso ezali kobeta na point moko. Point wana ezali sensible yanga inayo. Lingomba oyo ezali ya molimo. Lingomba oyo ezali ya tata nzambe nkolo Yesu tata molimo mosanto. Lingomba oyo ezali na couleur mibale kaka. Pembe na vert. Pembe c'est la pureté. Vert c'est l'espérance. L'ernyo son alelamba ya pembe soki tache ezali e monanaka. Tata molimo mosanto alingite. Ke tache ezala epa inabiso. Poto zali bana na ye. Alingi tozala na pureté lokola ye azali pur. Yangwana tango nyonso azali kobeta. Poete tosokola elamba na biso ya pembe. Tosokola mitema na biso. Tolongola mabe oyo ezali wana kozanga bolingo. Ezali mauvais emballage. Oyo yo tozala ngo banda kala. Biso kanisaka mauvais emballage ezali kaka magie. Oyo tokomora na ba rose croix te alobi ezali na biso kozanga bolingo ezali mauvais emballage. Oyo tozali kotraîner de génération en génération. Tina génération oyo. Soki tozangi yango batata na ba mama na nkembo na yo tokokota te. Talatina zali kobeta tango nyonso esika wana. Kimbangiste nyonso ezali na biso. Poete soki totali banda biso moko bana na biso. Tosikila na mosala oyo. Metache ezali moko. Kozanga bolingo. Kozanga ko pardonne moninga. Alors que mokanda na nzambe lobi tango lingo sambela. Tango yoki pe oyebi. Te ozali na likambo na moninga. Tika libondeli kende ko silisa likambwana. Nani asala kango? Banda biso ba pasteur, ti biso nyoso bandimi. Nani oya kotika kalibondeli po asilisa likambo ya zali na yango. Wana ezali tache. Mokonzi ya boule. Sa divinité azali kolakisa yango. Po ete ngai na yo toko kako silisa mabeo ezali na biso. Nous traînons avec nous comme un boulet. Nos problèmes du passé, nos blessures passées. Et cela va nous coûter cher. Et papa Diangienda a dit, Konsoka nungako, bunaki zoba kiandi. Tata, maman, bazaliko pesa biso mayele, mais toko kwe enango e kozala bozoba na biso moko. Pona nini tolingi ko yokate, pona nini tolingi ko tosate. Tata, mama, tuna motema na yo. Problème nini yoza na yango. Oye, kozangi sa yon zela ya tata nzambe. Ba tata na ba mama. Tango ezali kolo ba maboyi, oza na bomoyi, ozali komo nangwe lo komokote. Me tango ozali komo na moto, oye azala ki ko telema. Azalaki ko lata la kola ngai na yo. Azalaki na esengo na nzoto na ye. Petango azali ko lobaza na verbe. Motango alali. Na mwa kesi ya muke boye. Akoki meme koningisa mosapite. Ata mwa tango ane pe sakabiso mayele. Ayons ce discernement. Et faisons toujours une lecture spirituelle. Pas une lecture. Na mayele ya mokili. Po na mayele ya mokili tozana na vanité, na orgueil. Mais tozwa mateya. Na mayele ya tata nzambe. Oyo azali kososolisa biso. Te wana ezali likambo.
tango bakolo bakaboye lero na pesa tana ko telemaka po apesa masolo yo yo kate batata na ba mama eloko mosusu ko zangisa biso likolo tata nzambe te soki ko zanga bolingo te toke de kotanga biso moko na 1 Corinthiens 13 Na koki kozala na nyonso na kaboni bidoko nyonso nazali na yango soki nazangi bolingo nazali lokola linzanza ya pamba Na koki kozwa nzoto na ngai na pesi batumba yango soki nazangi bolingo nazali kaka pamba Poete bolingo yango eleki nyonso nzambe azali bolingo Yesu Kristo azali bolingo Tata molimo mosanto sa divinité azali bolingo alingite ngai na yo ba petit kimbangisi ya mike mike toza na kati na bolingo yango na mate azali kopesa mina biso tango nyonso tokozanga te kobetela yango sete Poete moto na moto abeta motema na ekotika te satana mema yo ba tatara ba mama en deux jours Tomoni batu balali, oye bakoki kozala encore en vie. Ata wana e kokoko pesa biso likanisi. Kozongisa lobite, po oye koya lobito yebi yangote. Ye alobine gena detorome, aujourd'hui, lelo, kimbangiste lambuka, po ete mate yaso kezuyo, to siri sa va probleme. Ngayi biso banso, po ete lobiko ezali esika wana. Donc, wana ezali moi commentaire ya moke, meto yebake, vie ya moto ezali molaite, soki nzambe a lobi, lelo, lelo, soka lobi, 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 nyonso esili. Nani oya lingia kufa pwa kende na lifelo. Nani mwana na satana, soki totuni bana na satana, tolo kisa misapi. Nzambe a linginga na yotobika, ya ngwana batatana ba mama, mate ezali kosopana. Bana papa Simon Kimbangu toza na image ya papa Simon Kimbangu papa dia lunga na lobi mbika isantswanga ko mabe bakolisa kayangote ngai na yo tozali ko cultiver mabe tozali ko mema yango tango nyonso tango tozali ko ba busa oui mais souke kozala wapi Vendredi, samedi, tomoni makambo, oye sali pasi na kati na nzoto. Soki toko zwakango na kati na mitema na biso, toko mona biso moko ite nzambe a linginga ina yo. Apesi nenge papa alobi, sursi, poete to siri se ya mike mike, oyo sata nazali kotia poete nga na yoto bunga. Nge kwa dimbu kalepi. Papa alobi na exode 14-14. Ye azali ko bundela biso, toza la calme, toza la pose, toza la na silence. Exode 14-14. To silisi na exhortation na biso na esika wana. Po ete ngai na yoto lambuka, batatala ba mama, tango e komi ya pasi. To yoki ba komunike e pesa meli biso. Tango oyo ezali tango ya botongi. Sa divinité azali ko pousa misala na nyonso oyo toyoki banda ya kotonga ndako na ijiki banda na ba participation nyonso tata mama sala nani oyo akopesa ka yoso kinzambe te yangwana toyika mpiko na misala na biso dimanche ezali ko ya tozali na contribution ya ndako tango zali ko bongisa ntinsali mensuel na yo Pour le 20, tozali na ntinsali mama kozala na biso. Longola 20-20. Pesa pe mwana, po ete mwana ifwa tonga. Lakisa mwana nzela wakola, ndapota wakokola abosa na yangote. Soki ngai na bala kisekipso nzela ote okoki kosala te. To transmettre likambo yo na bana na biso. Tata mama kozala goyi goyi te. Tango zali ko pesa 20, tia pe ya mwana. Po ete kombo na ye ko mama. Ye pe azwa. Mayele ya kosala lisusu. Donc le 13. Tolo bate, ah, mais tu tiens le 13 encore le 20. Le 13, ezali 20 euros. Batatana ba maman. Saint-Denis, oye! Ah, ngana lingato lambuka. Paroisse de Paris, Saint-Denis, oye! Paroisse de Paris, Saint-Denis, oye!
paroisse de Paris Saint-Denis, oyé, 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 Bilombe, Yatata, Simon, Kimbangu, Kiangani. Biso yé, yotouta kinalikolo, Bilombe, Komboane, pesa mapa imosus, pesa mananga ina yo. Yangwana papa, pesi na Bilombe na ye batongandaku. Yangwana y tosala makasi tolonga na yango. Donc batatala ba mama, tosala makasi. Soki biso banso na kati na esiko yo. Tata, mama, mwana. Topesi 20 euros, 20 euros. Toko zwa combien? Tomita la kaka biso moko. Tata yo zali na bana. Mama ozali. Opesi 20 euros, 20 euros na bana na biso nyoso. Toko zwa mbongo boni pona kotonga. Toko misa kombo ya bana. Meme na 10 euros. Soko moni ke 20 ezali ebele. Toko misa kombo ya bana na biso. Toto ngandaku par famille. Ezali makasi, ezali esengo. Pe ezali benediction. Wana oyo tolobi nde yangoyo epesa meli biso. Samedi oyo ezali koya. Samedi 19. Samedi 19 ezali réunion ya bankengi. Bankengi nyonso samedi 19 réunion na 15h30. Ndenge yango ko salama bien après na balongi, ndenge pe ko salama na ba diacre pe na ba pasteur. Nde natangu wana tokoleka na programme mosusu tozali na yango ndenge topesilaki yango. Voilà oyo tozalaki na yango soki mosusu eye tokozanga te kobakisa yango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana Molimo Mosanto na kombo ya tata ya mwana Molimo Mosanto. Merci.